Bonjour la famille, c'est toujours Gilmaz Nakatia, chronique de Net TV, place nini, banalise bio et salemaka. Titre botangi, nazako yela bino na ba détail, nazako yela bino ba vrai détail, ya disque d'or ya fali poupa. Alors, bande konanga ya France, Belgique, Suisse, nanga ki tena lobela makambo oyo. Telemake bo benginga, bo tindenga ba message, bo bina lobela pe makambo ango. Pardon, mais ce na yaka na ba analyse ya batute na kende ke nanu na source ko tala makambu ko se documenter po na yela bino makambu ya solo buzo bate sacrifice oyo fali ya sali eza sacrifice moko catastrophique a sacrifier vie ya famille na ye kote ka ba droit d'auteur yo atake artiste ero teki droit d'auteur. C'est que ma musique no mukole ko banda ko beta iza susu ya yote iza ya bato yote kili ba droit wana sika ba oyo baza ko bénéficier na droit na ba droit wana iza bana na yo fali poupa mais au sacrifier bango pona lokumu ya disque d'or si je oyo iza mulai na za ko yana ngo malembe na lingina nuna s'adresser na nani oyo Vincent Chiluizi passé Denis Lesi na mutu mususu oyo soki France Mombonda Thierry Mombonda, soki Mombaya, soki Mombonda. Wana. Pona bino, musique na biso, eza basé, eza centré, eza ko se mesure na snap. Snap bino moko bozo loba, eza syndicat national. Eza loko moko ya na, eza international ete, eza national. Syndicat national boza ko komisa ngonde, ondire loko moko ya danger. Batu ebele bakipaka makambo wana te a part biso bakongolende tolingaka ba bêtise ya pamba pamba tolingaka ko mystifier eloko ezanga nango mystification tolingaka ko komisa eloko ya pamba pamba danger. Oui, as we disque d'or, félicitations fali pour papa na disque d'or na yo, mais eza disque d'or ya makila o sacrifier penza famille na yo pona eloko wana oza ko sentir ndenge nini lelo na mona ko yebisa bino ba petit petit oyo bozo lukisa ba bibi surtout Thierry mon soki Mombunda Thierry Mombunda so Mombaya master wana vina ye to yebi ndenge eza ko leka azo vivre sima ba vi ya YouTube loba ye komo na bangoza ba merci YouTube ba merci YouTube oyo baza ko mystifier eloko ya pam pam bino boza ko bosa na ba force oyo batu lokola ba wera soni ba sala ba force ya ba kofi olomide batu bazalaki koteka waneza makambo ya ba 2000 ete 1900 ba nonati ba 2000 ba vi bazo teka wera za koteka kutu album ya intervention rapide baza koloba ba imprima ki plus de 50 soki 500 000 exemplaires menyo seza eza sold out baza koteka babi koteka baza kolukisa ba kasete zo zwa mate parce que batu basombi nyoso Ouera solola bien na kibusa pimpa Château Rouge baza ba témoin na ba matongé na Belgique Ouera ateka ba nini solola bien na niveau ko sakana te combien de fois ba cede za laki ba sold out ko wana deska bino ba boboza ko mystifier snap on dirait loko moka malonga et loka ba eza loka national ya ba français eza ba congolais te yango bango bazalaki bazana droit ko ke de ko vérifier makamba ba wera te ba wera so, petango ya ba wera zalaki makamba ba 100000 exemplaires eza wate 100000 exemplaires me ba wera wana bazalaki ko solder yango out bazaka ko teka ba cassette ba cd et sili bozoke na ba discothèque na Congo na toyebi yango biba matongi place belé ba place changer ba discothèque bazako bato ba zeko ya kosomba ba vente gros ba carton na ba cassette ba CD za ko sila et puisque bato wana er bazako ba batek ba imprima ki ba 50000 ba 100000 exemplaires ya poto na ya Congo nyose za ko sila wana le ki ba nombre ba 50000 oyo te tolo banano 50000 dollars 50000 disque de 50000 soki disque ya nombre de ventes pour falloir zo disque d'or bazo sangisa na ba streaming na ba téléchargement yango ndeza ko ba ko sangisa makambo na nyu ndeza ko pesa fali 50000 tolo ba ke ba wari obino boza ko loba boza ko solola boza ko ganga bonga ki boza la kutu kimia boyo kata soni
nombre na bino wana et puis bozo kende 5 mois 5 ans na 3 mois 5 années et puis 3 mois pour boko kisa 50 000 wana ya kosangisa streaming na ba téléchargement na ba vente publique makambo na tu bosangisa pour boko misango 50 000 et puis boza ko moni pe ba tumokola ba Frank ba tulokola ba Thierry ba Vincent ba Denis les baza ko leka ko on dirait lo ezay lo ko ya makasi lo ko ya danger ba kolo France ba ngomo ko ezana ba congolais oyo bazana ba passeport ba congolais mais ba fani na France passeport a congolais tu ba maître Gims bango ba ko jamais ko lobela disque d'or po baza ba congolais o bazwaka ba disque ya diamant bazwaka ba disque ya platine pamba mais bino fali so bozo ba lobi wona za syndicat ya ba français syndicat national fali azo sala parti ali kambwana sika kuna babunda kanena ba dajuna banani mais ye po azwa disque d'or il faut pesa asala 5 ans pendant qu'il y a fana na France, aza résida ya France, ma kamune nyo sezana na France, mais il faut abeta 5 ans, na 3 mois, pour abeta azo a disque d'or. Et puis bozo sepe la. Mais ce que ba tulokola ba, mutulokola wera, nazo exemple la wera, parce que ngayi, naza témoin, ya ma kambu ya wera. Wera zo a disque d'or, en a kaka, soke deuxième année azo disque d'or. Kofi Olomide, en a deuxième année azo disque d'or. JB, en a deuxième année azo disque d'or. Mais fali pe disque d'or ya batu nazo na lobby ya ba jibe ya ba wera ba kofi il fallait ki bateka nano 100,000 exemplaires wana ba Spotify za lakite wana téléchargement za lakite izande ko somba eloko physique oza ko somba eloko physique mais puis baza ko dominer baza ko teka mais fali azo zoa 50,000 moitié ya ba vie wera moitié na bango et puis ya 5 ans ba vie na baze ko teka yango baza ko teka ngo tamu suna semene moko ba teki yango puisque ba ba cassette ba toze ko lukisa ba cede ya kibwisa pimpa bazolo ba esili na France ezate ba nombre nyoso ba imprima ki esila ki sika wana na journée moko ba viona baze ko teka deja na journée moko mais bazalaki nde ko konte ba biloko na bango te soki bazali ko konte biloko na bango ndenge ya ba fali nde ba vieji wera na ko filo mide bazo ba disque ya diamant puisque bango ba teka plus de ba 100,000 exemplaires mais sika mutu au lieu to eza acte ya ko louer ya ko apprécier que Felipe azu disque d'or mais bozo comme sango dire na Congo etika la jamais ko salema et salema ebele mais sika ba vie wera ba vie Kofi ezalaki na système mususu ya jib ya nani oyo ya fali eza na système ya kilelo système ya mike ba streaming poso kia ba wera na tawana streaming ezalaki he na yebite nde bazwa ba disque ya diamant puisque ba viona baze koteka omoni ke pesa ba imprimer ba cassette ba imprimer ba CD mukole ko bima boye semaine moko ba cassette eza kobunga si le marché batu nyoso ba batu basombaki ba jibowera kibwisa pimpa teki tout solo la bien tout batu baza kosomba intervention rapide tout mais sika bino bozote kapete me makelele ya pamba ba oyo baza ko lobela fali bo baza ko embrier fali eza batu oyo baza na posa ya ba nombre de vie ba so aimé ba ngonde bazo sala makambo wana ole botala nanu faso oyo fali azmemeli musique ne pona ki disque d'or na ye sacrifice oyo bana bako a sacrifier bana sacrifier vie ya bana bako ba risque ko kufa ba pauvre puisque mutu lokola faire gola tozo exemple ba evre na ye akote kango tata soki fere azate erba twaza ko somba baza ko télécharger bana baza ko bénéficier inosbi azako beta musique soki azate mbongo eza okota ba nzembo baza ko télécharger bato baza ko yoka ba droit d'auteur inosbi bana baza ko bénéficier nango sika fali bana bako bénéficier na nini soki o sacrifier vie o pesi penza ba droit d'auteur na okabeli yango bato pona disque d'or o sombi disque d'or ko somba ozoka personnalité ba waru ozoka personnalité ko bilobela eloko ya boye soki nga zaki waru nena ko lobela makambo te na ko limo na réseaux sociaux ta pona un mois pona ko yoka soni soki nazalaki waru nena se révolter na soloni na fali azongisa disque wana azongi sa disque na puisque a sacrifier bana a sacrifier vie futur ya bana na makambo ya pamba
monde na mokili ozala ka tambola malembe. Tambola malembe tana yo kuya soki jibe azwa disque d'or kofi olomide azwa disque d'or papa mba azwa disque d'or jibe wena son azwa disque d'or tana yo pe fali ekoya mukole koya ekoya na esprit abie il faut ne faut pas ko teka ka ba droit d'auteur makambo na onyo so po po kaka okoma lokola bango ozolu ki actualité ya stade de martyr. Objectif na yo saka actualité ya stade de martyr mais batu ba yebi bien ke obeti mabe batu oyo baza penza mayele bako regreter ba waru ya mayele bako regreter komona ke oteki penza avenir ya bana oteki osundoli bana na yo pona lokoso ya disque d'or pandake mukolo na yo engaki ezala ata soki ozwite me muke muke oza kozwa eza kosalisa ba droit d'auteur na yo bana oza pena na bana soki 8 deja bana wana ifole bana kolela ba droit d'auteur na yo wana me telemaki olingaka kaka batala yo bayoka yo osalaka ba actualité ya pampamba osombi pe na disque d'or kaka pona ko sacrifier famille na yo makambu ya boy yango na sepelaka na ser na ngai nikimenga nenga yebela vision amona ke oza mobali moko zangi avenir ozangi vision makambu na onyo sokaka ba kisi osalaka makambu sako réfléchir yango abwa kisa yo akima yo atika yo okoma biliembela okoma bilobela lelo tala o sacrifier vie ya famille na yo mobimba pona buzoba ba vérité boko finga na bino ngai mais ba vérité na za koloba eza réalité fali ateki droit de ba droit d'auteur mobi droit d'auteur ya musicien eza vie na ye banzembu wana banzembu ya fali eza susu ya yete tamso a partir ya banzembu ko bimisa après les 6 soki les 6 octobre après lelo soki abimisi nzembu de kotala tamso droit d'auteur na ye mais ba makambu misusu wana akabi yango ateki yango boye bisangana no papa ya boye ozana bana bazape kota baza kotalela yo mais oteki na yo pona disque d'or pona kolukisa actualité ya okene na stade de martyr bozomona ena yaka mabe ena tombukaka bolobina za ko tombuka ena za ko naza ko pété boye bozako jijenga degree nazape egrite ezande kana presque ngana za noko ya bana afali pupa era za ko teka ba droit d'auteur na ye boye eza ko sala famille mabe bozako comprendre makambo oyo te bozoko comprendre makambo oyo te makambo eza na dimension mususu bino ba waro telemaki bozalaka na dimension ase bozalaka na position moko boye mesquin na loba po bo comprendre ba makambo moko extravagante eza impossible pona bino me ngana za kufungula bino so botiki makambo ya kifani bofani nano bandiko kanisa makambo oyo bomona kifalia beti mabe boko sentir ke falia beti mabe puisque bana bazaba nanu batu moko boye ya ko protéger avenir ya bana ne faut pas ko tiango agir pona lokoso ya courte joie il faut ko tia venir ya bana kaka agir boye puisque olingi batu batala yo mena sima batu oyo za ko sepelisa ba ko kenena bango après ko yoka makambo ya disque d'or 2 jours comme histoire du passé et bongo présent oyo za ko tia sika agir pona ko contrôler avenir et ko soukele o wapi eko suki la yo wapi ndoko mwana sika mtu lokola waro moko akoyaka kabandiko finga olati t-shirt ya boy olati mengana za awa pona kolata kokolata te na za awa pona kolobela bino mtu boza kofinga eza ko tushenga nili pare puisque ngana za na ngai essentiel ke bol na boyo kama kamuna za komemela bino essentiel bol na pesa message eloko na ila kabino ezala kabila mbate na ila kabino message na ila kabino analyse na meni choyo fali azu disque d'or mais disque d'or ya mabe ya malchance eza disque d'or ya destruction a détruire famille mobimba eza disque d'or ya kobetela maboko te pona ngai na kobetela jamais disque d'or na maboko mais aza parmi batu bazu disque d'or na Congo mais disque d'or na azu yango na ndenge ya mabe soki azwaka disque d'or na ndenge ya Werrason nde to beti bravo soki azwaka disque lokola Koffi Olomide nde to beti maboko soki azwaka disque d'or lokola ba Koffi ba papa Wemba ba jibe mpiana nde to beti maboko mais façon za ko zela ngo c'est comme si oza ko ozolinga ko prouver bato bazana pesa ya ko prouver bango te bato bazaka ko zela onde na musique beta musique kitoko bato basepela lokola nzembo ya seyo obimisa ngo bien en tout cas oyembe bien ti texte eza bien mwasi na yo nikimenga asepeli na message otinde liye bana bazana esingo kumona ete oza ko reconnaître ki royauté
pe ki princesse ya bana na ki royauté soki ki queen ki reine ya nikimenga wana cela c'est un message moko bo eza penda capter bato ba sepeli nango mais côté ya ba contrat oyo sale sika o baby si disusu contrat na ko kende ko za bizuela zuela ko signer bisunya signa na ko pona ko teka penda ba droit d'auteur na yo soki eza ya solo o beti mabe soki eza ya solo na yo toza ko na ba réseaux sociaux eza mabe eza bien te sala ozongi sa disque d'or wana o récupérer ba droit d'auteur na yo. L'esprit est bien. Nam tuna bino Gilmas. Ce bo se pe une analyse et ça kaka bino hein, mais na boake li bino kaka po bo sentir que nazane singote comme on a fali na marque na yebelié attaque bof. Mobali a ser nanga ni kimenga a komi biteka teka. A komi ko teka teka makambu. On dirait azana famille était. Wana ndeza inquiétude na ngai.